ndenge mo pe international afande ne quelque part a boule kaka a bimi na mona Beni Africa TV na grâce ya mon papa Neuf Lumière nde tozo travailler vraiment nde bozo mona musala ezokende ne car soki ya 3 mois soki 4 mois mais fimbu na ndenga mokete Beni Africa TV fimbu vraiment ezobeta na grâce ya Neuf Lumière na benga ke conseiller nanga na benga ke papa nanga na benga ke tout so na bi tout c'est tout bido muntu boye baso ba kulona ndenka menga lobi tout c'est tout biso na biso ezawana nde commencer abengaki nga na mboka oyanga abengi nga na kati ya Angola vient na lobi azali na ndire ya bando déclarer bangolais ba bengaka te kaka biso ba congolais mais Dieu il est là angolais abengi nga Angola benga kinga po abeta lisolo o ezoleka ye na pire ser na ye pona mbongo atalaka ba video international nenga sala ne ba direct na ye atalaka nde asepelaki pe abenga nga lelo po atindela nga lisolo na ye to abetela nga lisolo na ye po nga na betela ngo bino public kande na lobaka na nzela na bino public nde tozwa ba réponse oyo topesaka epa ya bandeko na biso ba réponse na bino bopesaka en tout cas esoulageaka bango vraiment na nyonso yango wana abengaki po abeta lisolo na ye po international asolola ngo na bino kaka ndenge ezalaka tukoti vya na lisolo na biso ndenge eza ndeko mwasi aza femme mariée mère des enfants famille ndeko na biso pe sœur na biso pe aza pe femme mariée mère de famille ka ndenge ezalaka bakoma vraiment na âge o abengaki nga aza vraiment na âge ya mokie wana vraiment sœur neka ndenge apesanga Beni c'est ma sœur ndeka ndeko na nga to mama na nga mbili abela yemba bo camarade elekana bondeko bakomaki vraiment bien relation na bango vraiment banako marché bien sœur wana ayebaki ba secret ya jeune fille wana tout ndeka kezalaka ndeko na biso abengi ngai aza na télé na ye ya couture ana télé na ye vraiment ya monene na quartier mo pa betelenga pe na yebi quartier mo kuna na kati ya Luanda aza na télé na ye vraiment ya monene a développer kaka ndenge ezalaka na kati ya télé na ye ekome na tamoko bwendeko na biso ngo o abengaki nga aza congolais mais azaka ne na Angola akome na tamoko alingaka kendo tonga na mboka na ye ya Congo po aza na mwa lupango na ye esengaki akende mwa kotonga bonsoir Pedro esengaki akende mwa kotonga mais ayaki kosala crédit ayaki kosenga crédit na babanki na biso ya Angola asengaki crédit ka ndenge ezalaka bapesa ye bonga kozongisa par intérêt crédit pe baya kondima bapesaki ye pe montant ya mbongo moko vraiment o vraiment ko yefena kokende vraiment abandi pe musala abandi pe baactivité ka ndenge ezalaka azwaki mbongo wana azosala projet na ye andoko yebisa pire sœur na ye kinde naza boye na minute oyo naosenga ka crédit na poste bapesanga mbongo mpona kita Congo nakende kotonga ndako kaka ndenge ezalaka ndeko na biso wana banki pe eliberaki mbongo banki libéré mbongo abandi ko bongisa voyage na ye po akita ye na mobali na ye bakende kotonga moi eloko na bango na niveau ya Congo akisala pe moi nini na ye ya culture ka ndenge tongaka nde banda ko bongisa moi voyage na bango bonsoir Jean Lorezo bonsoir ndeka banda ko bongisa voyage na bango kaka ndenge ezalaka po bakita Congo ndeka balobaka soki boza na mbongo na ndako mususu malade ya kati so boza na mbongo na ndako problème so boza na mbongo te malade ko yate so pe boza na mbongo te problème pe ko yate mais so bo simbika mbongo ba problème to makambo ebandaka ndiko na biso mwasi ya simbi mbongo pire sœur na ye mobali ne bakangi
ba mimi na ba kasho na biso o to benga komarka angolais non ça yebi komarka ba mimi ki na kasho ya komarka et comme kuna dossier ne fait banda ko kende vite te ko koma na tamo ko fale batinda ye na o ya viana o amuneno ya oso ko chango e mususu ko bimaka te e mususu ko bima ko kufi e mususu pe e akali kambasha so batindio na o ya viana be na ko senga mbongo vema siko ye ko koma na tamo ko babi na ende to tinda ye to sale transférence na o ya viana kuna soki mobile na ke kuna bosa na ye akoyi ko bima te akoki pe ko bima so que pesi biso mbongo oyo erba olinga ba to kende na butu wana biso to ko kimisa ye mbongo ofo pesa biso ba yoka na ba soda fo pesa biso mbongo o parce que to kende ko tika ye de comment si patali bo mbongo ezate atape na mwa biloko na biso ka teka ngona minute wana auzwa mbongo te sur place akeka pa pire petit na ye ayebisi pire petit na ye ka ndenge ezalaka mobali nanga bakangaki oyebaki situation bakangaki ye en tout cas ezosenga mbongo parce que lelo bazosala transférence na prison ya Viana soki mbongo eza te soki ake akoti prison mpona akobimaka te mosusu akobimaka kufi eyaka likambo ya nzambe mais nga na koteka babiloko nanga o ntina koteka yango yo defisanga mbongo bongo nga na ozongiselo soki nateki lupango nanga to babiloko ya ndako et pas pour me téléphone ebisa na tuna mobile nanga pour na zaka déjà femme mariée faut na tuna conseil et pas mobile nanga depuis ka ezalaka petit sœur et pas ki na buto e ka balalaka la musi papa abeteli papa li solongo papa bi pour me ezate to koma déjà bandeko na mboka o ya Luanda to zaka déjà bandeko to kokipe ko perdre mon ndeko na biso te pona mbongo kasi to na mbongo to soki na banque crédit pesa ye durant 6 mois ou 3 mois n'enga le bien c'est la biso mbongo pesa c'est pas grave ki muta ke no kufa na prison ya Viana nde eyaki ba azwaki mbongo wana apesi bande ko pe bazwi mbongo wana na butu bazo kende otika ba prisonnier na prison na biso ya Viana bazwi ba libérer mobali ba bimisie bazwi ba bimende ndenge to libérer ye moye azala na capitali ezate faut ali moment muki atama 3 mois avant azonga bayokana kipe kaka ba soda bazwi mbongo ba libérer ndeko na biso mobali mbala moko azwi ba autocar na biso wana ba kamne ba bis na biso minene mbala moko ake na mboka ya Bengela ndeko na biso mobali ozaki prisonnier ake na mboka Bengela akomi kuna afanda ki vraiment temps moi si pas tikalika wana moi si utokende ka kotungisa na prison kuna ya nini ya komarka kibokanga ki mobile na ngai ti lelo mobile na ngaso mona na te mobile na ngana okende luke na oya Viana so za la pété c'est que mobile na nga bobomi bande kono pe bane ba ngo za la bien na bango bien no za na bango bien ba kolombongo 6 mois ekoki 7 mois 8 mois de commence à bengi ya pire sœur na ye abi ya lo beki nanga na peso 4 mois mais tra to komi déjà na 8 mois o beki nanga o koteka lupango mais lupango ngoti lelo tozo mona tate o komite ki lupango bazo teka biloko panda ko lo beki nanga o koteka biloko panda ko ezaka kawana 8 mois ya ngoyo ya ngambo wana zo kemo na banki na zo kango crédit na banki pona ke tonga télé nanga na Congo siko mbongo bando zwango ti sikoyo solution te suite te et l'autre te ngas ko na osuka ndenge nini parce que papa déjà na ndaku akomi koloba mobile nanga moya koloba na yo ezate nga mutu na pesa ki mbongo to yo nde mutu zakaya nanga azoloba pa nanga en tout cas sunga biso vraiment libérer biso mbongo oyo po to ke no sala musala biso oto nga to ke no sala mbongo oto zila kango ya projet ya musala to soka mote poto kotsa ngona makamu mususu ya pa lobi c'est pas grave pesa nga susu 1 mois de commencer à passer 1 mois ya na biso na ateki peka ke lokote ateki lupango te ateki pe biloko ndako te mobali ya petit sœur comment silika bino siko ndeko no ndenge nini biso mbongo to pesa ki mbongo to soki on peut que ça va faire na biso to pesa ki mbongo yango de to kenende na 10 mois ti siko pas de suite lupango ezaka kawana ateki na yango te biloko panda ko ezaka kawana ateki yango te en tout cas yo moko zwa solution na ndeko no poso kinga na ke kolobane ekobima mabe yo moko ye pandeni no ko silisa likambo na ndeko no ngana pesi yo 3 mois soki mbongo emonante na yo mwasi na ko benga no na ndako mobali ya petit sœur akomi ko silika ka ndenge za razo silikela mwasi na ye
moi c'est pas moni qui n'a ko relation mais mana mobile ni ya lisusu te likola mbongo oyo petit nani grande sœur to ya quartier oyo ya defaki akoma mona ki na ko vraiment ye courant na mobile ne e le kasusu te alobi nonga pe na ko perdre libala na ngate akendeli ya vraiment na ko silika ya telelo soki vraiment pesinga solution tenga vraiment na okende te parce que balobi na nga ba pesinga 3 mois soki 3 mois na yo pesinga mbongo te ngai bakobenga na nga na ndako nga na nesika okende te na mboko Angola na kosuka wapi ya toyokanaki boye toyokanaki topeso mbongo po yo liberenga ndeko na biso mwasi asiya na biso toloba ya na biso asiliki andoloba yango ebandi ndenge nini nango na be na ofuta yo za nyongo na ofuta yo okomi ko menacer nga po anini yo so komo menacer nga pe na ko bimisa pe ba secret na ono so nga na sala nango petit sœur est juste abi ya ka likola mbongo okomo bimisela nga ba makambo mususu abi oui onga na ba secret ne belé onga na yebi ndengo zalaka na obota mwana na Congo oyebisa mobali no oanda kuki obota te mais ozaka na mwana na Congo otika pa na bino mwana na obimisa ke lokola leki na yo njoka za mwana na o mais mobali no ndako ayebi te ko bota ka déjà na ko banda ko sala ba vie na yo pe mbongo ngo so kumisela nga mbongo nga na defa ko so kumisela nga mbongo ngo defa ke on pa nani pa makangu na yoti obimaka na directeur ya banki yango ba pesa ko crédit yo zangole po ba yo peso crédit yo zaye ko ba peso crédit na ndenge ni obimaka na directeur yango no moni ba peso crédit po na wana za makangu na yo so ya ko bandi ko menacer nga po na mbongo nga na ko fandisa mobile no ndako na olobani obimaka na directeur ya banki pe obota mwana mo otikala ko sundula na Congo obimisaki loko ya mwana na yo sœur na biso abenga kinga alobi international ndeka na yo kaka 6,9 6 ngo bema et comment qui vema 9 na mituni ba keso mbongo na nga moko na ye kosenga okomi ko bimisela nga ba makambo nyonso ya to yokana iboete s'il te plaît to yokana ki boete mbongo na nga e kozokengo ewe ko defanga mbongo obimisela nga maloba ote pesa nga ka mbongo na nga ponga na ko perdre libala na ngai te na ko perdre libala na nga pete nga pe na lingi pe to kebisa mobile na nga makambo oposo kebisa mobile na nga makambo oyo ezaki ota vie na nga na danger yo za ya na nga oyebi ba secret na nga tu oyebi ba gender na nga na zaka na ngo oyebi ba makango na nga na zalaka na ngo na confiance parce que za ya na ngai toza oza vraiment okoma ndeko oya nga na benga ko mwana mama na nga mais ça te ki okende kobimisa ba secret na nga pa mobile na nga olingo tanga wapi na mboko na bana olingo bebisa vie na nga pesa nga ka mbongo na nga alobi ko menacer nga te pona mbongo na ko futa mbongo no ti mokolo o nga na kozwa mbongo nde na ofuta na ko teka lupango na nga te na ko teka pe biloko ndako na nga te ndeka na debria na kokangisa mbongo no na ko pesa so ekomi ya menace nga pe na ko fandisa mobali na yo na loba neki otika mwana na Congo otikala ko bota na Congo obimisa mwana wana leki na yo pena loba na yeba makambo no nyonso zaka na bango directeur mbongo o zo ko senga nga directeur ya banki de muta déficition pas za makambo na yo ndeko na biso azangaki réponse ko pesa abimena ndako a ser azongi na ndako abandi ko mituna asala nini afandisa mobali na ye moko ami lobe yango déjà avant ndeko to pire ser ne aya ko loba ngo ye déjà mi lobe lango déjà avant to akangisa ka biloko na ye abimane na ndako ngo déjà po bapisa ke pe 3 papa mobali na ye to asala nini akomisa makambo ya mususu na leta to asala nini nde akokutana international kana nzela internet nde atalaki ba nina international nde abengaki nga papesa nga lisolo na ye nga pe na yebisaki na ya na nkana public nde kako botalaki nga na public nde pe na ya na nkana public bandeko na biso na zakala bango na public ba opesa yo ba réponse na bango osala nini ofandisa mobali na omilobela no déjà avant to akansaka biloko na azonga ne Congo po mobali pe andaka pese 3 mois na soki mbongo mona nte abimaka déjà na ndako to akende kofunda ngo na leta moko amema makambo ngo na ndenge wana to asala nini
bandeko nanga bozana en direct yango wana lisolo na nga na yebi bino nazozela vient ba réponse na bino esalaka bien bokomaka ba réponse na bino bokomaka na omona bino nyonso boza wana Jérôme boza wana bino nyonso Fernando Tony la presse Batu Samuel bino nyonso boza wana nazozela ba réponse na bino bopesanga ba réponse ndeko na biso mwasi asala nini na lisolo oyo abetelinga to onga na beteli bino asala nini na yaya na ye parce que yaya na ye azana nyongone akomisi kosala ba chantage na mbongo oya ye moko akomi kosala ngo ba chantage na nyonso wana ndeko na biso asala nini yango na yozela ba réponse na bino kaka ndenge ezalaka tozongi nanu na ina pesa moi conseil po ngana so na beti lisolo na pesa ka conseil tozongi nanu na mutabenga kinga petit sœur maman nanga na mukili camarade ala te nga na benga ba camarade ba koma ba pirate camarade na mukili azalaka te ami intime na mukili azalaka te ami intime azalaka na ye te na mukili oyo omoni camarade malamu na mukili ezaka mutema no mutema na yo nde camarade malamu parce que mutema na yo azana makambo no akobimisa kango jamais ami fidèle eza mutema na yo moko tala sikoyo kote makambo ekomeli yo ozanga pongi ozozanga ta petia kolia ozanga ta petia komela ozanga ta petia kosukula parce que yaya komi kobimiselo makambo oyo betelaka ye makambo oyo betelaka ye kinabota mwana nanga mais mobali nanga yeba te kinabota nazo mwana wana na tika na bimisa kapa mobali nanga lokola leki na ngai tala côté memio ma sœur papa nanga 9 lumière bonsoir papa koti na suka biso lisolo déjà comme na suka soko za na posa oyeba lisolo obandeli ka video o comprendre lo ni to banda olobela nde mo pena papa na biso Eric Kofi to comme vraiment na suka wana na so pesa nde conseil mais lisolo si na beta ki amo déjà na so zela ba réponse na bino mama nanga to sœur nanga to ndeko nanga to leki nanga parce que na âge posa ka leki robenga kinga na tuna ko âge oza leki tala esika ememio tala yaya oyo telaki mutema yaya oyo banda ko benga motu yaya na nga ona zali na mboka ngola yaya na nga yaya mutu aka mutu emba ba frère na biso mutu aotikala kaka mutu akoma kanzambe te mutu azane ka mutu yango na foko yeba mutu nini o betela lisolo ozana lisolo na bombo na mutema noti mutu ko pasolo mutema no pa bimisa lisolo no wana azate yango na siko ami ya malamu ezande mutema ami vraiment ya malamu oko ota confiance eza mutema na yo moko mutema na yo soko ebi soki eloko eza na kata mutema biso batoza awa to mona yo to yeba te obota mwana na yo okutena na sœur moko boye ozo pandeli yango na bote mobali na ngai ebite na bomba tozongi pa na bino mibali po nga apesa atoli na ba chance nyonso tozongi na mibali bandeko na mibali oboza na ngana direct so olingi mwasi mo boye olingi mwasi mo boye mwasi nga botane déjà mwasi nga yebi so te ka bota boye ba rapete ilo mo pela sa bino te ki muto yo abota ta bota te bino mibali olingi mwa mwasi mo boye asimi nzoto na ye kitoko ozomone kaka ya de jeune fille mais esa botane déjà yo po lingi ye bobandi pe ko bima na yo ye pa lobino te ka bota bino mo be boye ba te bo mona rapete ki muto nga bota ata akanga ki libumu makasi libumu neza plat ya sans tache ata melisa ki te na li amelisa ki mabele te mais ekolakisa kaka mwasi oyo si abota balingi pete na sala bemission sa tabu ponga na lobaka nyonso na kokoloba pena makambo mosusu ata kuna ezonga nango ekangama nango ekolakisa bino kaka te ki moto abota déjà
bandeko na nga mibali ekolakisa bino te ki mwasi oyo na obima na ye ata lobi na nga bota te me nazomona mwa efe moko ezolasaki ya bota eloko nememaka bino sentiment na ye elekaka sikoyo ale obosani na yo nyonso mais c'est pas bien ti mwasi oboti na ye mwasi obali mwasi ofanye na ndako mwasi ongesa bota na ye oyebi te ki abota gigi nalobaka nyonso papa Jean Longez akomi bamisusu bien misusu bayebaka te Jean Longez mwasi oyo lingi ata aza na ye asimbi nzoto ne makasi ayebi so mpe ki abota te yo mpo ndimi ata mwa befe moko omona ngo te na mwa mabele ata melisa na ye te me mwasi soki aboti ata omelisi te mabele evimbaka mabele yana yaka evimbaka mai ekitaka mai ndenge ekitaka ezongaka ndenge moko te na ya bajeune fille ko ezongaka ndenge moko te ata ekokweya nango te ate ezaka nango na bambuma wana talaka nga na boti bana 10 me ezaka na bambuma ate kozala nango na bambuma me ekolakisa kaka mwana mwasi oyo abota parce que moto oyo abotaka nde totalaka oyo libele ekwei elo oni ekweyisa libele ezaka mbuma oyo ezaka na kati mbuma wana esili mbuma wana soki ezosila nde esalaka libele ekweya ekozala mpe na jeune fille moko mpe abota te mais ekisa kolongola bazemi akoperde libanga wana oyo ezaka na libele parce que libanga wana nde moto evimbisaka libele etangisaka mai oyo kaka moto aboti mabele evimbi ale ezotanga ezaka mbuma wana ekisa kobanda olongola bazemi parce que moto alongoli zemi na moto aboti ezaka ndenge moko bango mibale baboti kaka bango mibale baboti parce que libanga wana nde kovo eza nango papa ipo oboma ngai yali comme nina kovo na ngai kovo ezali libele wana libanga wana ezaka na libele nde esilaka nde esalaka ki elakisaki mwasi oyo aboti to mwasi oyo abota te me libanga na ndenge eza te seka alongola bazemi ebele siko ndeko mobali obala mwasi ofandi na ye plus de 10 ans oyebi te ki mwasi wana abotaka deja oyebi te tozongi susu na biso baser oyo babengaka biso pire ser nanga wana vema pire ser nanga obimisa oseke nanga jamais wana vema pire ser likatako pire ser yo pire ser obanda koluka likambo moko mpo osisa via moninga obanda koluka likambo moko obanda koluka nzela moko mpo bimela mpo obimisa basekret moninga yo soki ozala mabe wana soki petit ser wana azali ne kitoko baolingalinga ye aoza bashida na ye ya yo nini na kati jalo ya nini okekoti yango na kati yo mpe kende basukulu na mai soki na mai ya nini oyo epesaka bachance ya mibali moteme banda kosala opasi ndenge andako bima na directeur ya banki moteme banda kosoa ndenge azalaki na likambo na ya directeur ya banki ndenge directeur ya banki banda kopesa bambongo yango banda kosala opasi obanda koluka nzela mpo bimela mpo kende ofunda mpa mobali na ndako me tika mobali moko ndako ye moko adécouvrir yango tika ye moko adécouvrir wana ndenge na ye yateke yo ozala na mpo banda olobele yo nani otiaka mobali nanga ndako motema lokola oyo yo bakangaki ye akimi akiki kose retrouver na bengela bamapuye ekangi yo sikoyo komi kota sikoyo mobala bato ya moninga misu yango ningo okende kofandisa ye mpo okende koloba na ye ki mwasi na yo abotaka bongo soki abotaka ne ya yo nini na kati soki abotaka na ye ayebisi mobali na ye ki wana aza leki na ngai ya yo nini olingo okende oboma ngo mpo na nini mpo na niongo mpo ekosenga niongo nini yango komofungola ye baporte ebelebele Jean Longez akomi yaya wana aza ndoki alingaki ndeko na ye te yaya kutu te pire ser a quartier ba pire ser otobengaka ba pire ser okomisi yaya okomisi ba pire ser tala kota obebisa vie ya ndeko na ye
bino pe ba congolais ata bosana mboka Angola boye ko luka vinde ka mutu no sa abimaka par-ci par là pour no ya ko luka vie ko lingo pe sa vie mninga na oto ya leki na yo o akomanya so pona bokende bar na ye bokende matanga bolati ba uniforme kokana bokende na bar ya junior bokena ye akoma leki na akoma nyoso na yo sko likuna ngo ya nini o lingo baby sa vie ya ndeko no kaka boy po aye ko senga mbongo o ya ye oyo defa ki akabela ki yote po soko lobaki bo kabela nga ba ngeba ko sengo te mais olobaki bo defisa nga na kari ya 6 mois na kozongisa to kende na inane ozozongisa te mwana muninga asilika ekomi ko rappeler ye makambo asalaka na ta soki 20 soki 15 ans passé yo ni na kati esel nanga eyo ni na kati ya soki asela kitoko na ye po asola ki nanga peza fi kitoko soki asela kitoko na ye azana ba makambo na ye par-ci par là tika mobile ne moko découvrir ngo tika mobile na ye moko a découvrir ngo sili buko mobile ne moko a découvrir ki mwasi nazaka na makambo imo ka oboya yeti mobile ni nanga lingaka a vivre na mwasi nazaka na mibale muso libanda mibale no so balinga ngo te mukolo a découvrir ki mwasi nanga atrishanga a otika ngalo baka muyiba zo ayibaka akoyiba 99 mais jour moko ezaka mukolo ndako tika petit sera yiba mais ekozana mukolo ka mobali na ye aokanga ye yo soko ningo kene ko bimisa secret o nyonso ero ko bimisa ngona sima nango ozwi nini ero yo ko bimisa ngo bango bakabwani na sima nango okeko ninga mobali wana mobali na obengo na ndokiti to loka mibali bazana ba mito sala na ngote a ndimo na minzo na betio mai ale abwakisi pona ndimite bofana ye ozo comprendre yango na reta na ebiki okolanda be video poza mu internet olanda ngo o comprendre que de so na obeta c'est à toi tika petit sœur azala kimia zongi sambongo na ye oyo defaki zongi sambongo na ye soki boko kabwana na bino bo kabwani parce que ngana lo bango eloko soki simbi te ki camarade soki simbi te ba kabwanaka film Yesu elakisa ti bataka fait film Yesu elakisa ka teti lelo basi batango fait o biso to talaka o ezalaka to bandelaka et si bataka fait Yesu babaka ka ene kulusu après 3e jour balongola ka ene kulusu eliko balika no soki bandi ezaka na suka na mbule ko beta butu nyonso mais to koma na tongo mbule ekata mbula ko banda banana tongo tito lai nango lobiana me akokata kaka elanga ko ya ndiko ba dikambu nyonso ezaka ne bande nango ezaka na suka nango ngalo ba nzambe ataka bato mususu na ba shema bato ya musaka ota mutu moko yona ebo kuta na shema na mususu pona 6 mois soki sime koki nzamba ko luka kalika moko bo kabwana po mndamza kena nzela na ye nzamba tindela mutu mususu ba camarade pona inane atindelo camarade pona inane soki koki akosala tout po bokabwana etungisa yo te esalo pasi te bokabwani okuta tikeli kutu libele kutu mususu bokabwana bongo oka bokute na bino na mokili o bokute ndiko to ndito ba pilipili bokute na liboka po bokabwana bino komi pasi ya na ngazongisa mbongo defaki zongisa vraiment mbongo petit sœur tika petit sœur asala vie na ene osala vie na mukolo mobile ne moko ko découvrir ki mwasi na ye abota azaka na mwana déjà mukolo na Congo azo rappela makam mobile ne moko akoboya ye kozala diable te na kati na bango giga komi azongisa penza oui akozongisa mbongo wana po soka azongisa na sala kaka video tia kozongisa akozongisa vraiment mbongo wana oyo alingi kozongisa mbongo muninga te ya petit sœur na ete bandeko nanga liso na ele bino yango wana o ba okota na o ba kotina ba retard bandeko nanga bo bandela video bo comprendre eloko nito banda ko loba na komi vraiment na suka ya émission na biso o alinga découvrir sur lisolo o bien alandi kaka na chaîne moko na lobaka chaîne moko kaka o ezalaka Beni Africa TV soko koti kuna oko comprendre masolo nyos o Beni abetaka chaîne ezalaka moko na loba appel libanga ya la kara ya mukolo chaîne libanga ezalaka ya mukolo chaîne ya Beni Nadia International mère de 10 enfants
50 ans de âge. Oya boya beni asene mukili na ye. Kala te demi-siècle azokokisa. Eza jeté. Oui. Gigi. Grand caméraman oya filma Yesu. Gigi Rumela na yo beni abandara direct na ya parti ya 22h30. Nanga na kotaka yango wana 22h30 ezalaka déjà connecté. 22h30 eza biso en Europe, en Afrique ezalaka 21h30. Parce que tokomi déjà na temps oyo, moi décalage à 1h. Mais tokotaka na hiver, tozaka heure mo na bino mais na minute tokomi na moi décalage à 1h. Na bandaka 22h30, pas na bino 21h30. Yango na heure mon frère. Jean a commis soki azongi cité tokotindela ye mbandi. Oh tindele mbanja mupepe ayoki akozwa mbandi. Bino ba bien international bo akanda akozwa mbandi na ye papa. Tokomi vena suka émission na biso. Merci Gigi ga cameraman Rumela na yo. Bambote na bino so bozaki na ngani direct na moni bino nyonso o bozaki na ngani direct na moni Jean Lorenzo na moni Gigi Ngoi na moni mon papa Neuf Lumière na moni Madi na moni bino nyonso vraiment na moni esalinga bien to kutani lobi na nouvelle émission na biso kaka ndenge zalaka ndeka bina ila bino to kutani lobi na Katia émission na biso sika bambote belé pa mon coordonnateur Neuf Lumière papa nanga bambote belé pa na bambote belé na famille Kumbu po bina za la famille Kumbu bambote belé na famille Kumbu bambote belé et pa ya maman nanga Nicolette na Katia Ngola maman ya yo yango wana ma petite sœur Joyce nokwa bana Yannick nokwa bana ya yo yango wana maman na nga na kati ya Paris Flora Kiketa na kati ya Saint-Denis ya yo yango wana ya na nga bibisia kilo miluzi mavia ya yo yango wana koko ya yo yango wana en tout cas na lela bino trop beni azali na camarade te na boka kape camarade te pona zaka na camarade te na boka kaka ya na nga na zala na camarade te nazaka na camarade te na rane na ba connaissance autopesa na ba bonjour mes camarades azala te pour ba camarade ba comme ba pirates nga azala na camarade te nazaka na ba autopesa na ba bonjour so pe bonjour pe simbi te to kati bonjour wana to komi koleka na wa parce que osanga elote na pe poto na mbongo na yo te so to leka na biso pe elo mo pe eko changer te beni pe ako ekoma ne mulaita ozane ka mukuse bambote na bino nyonso ba famille na nga bozalaki na nga direct na ela bino trop bo partager émission na nga bo partager nga mona pesa bino droit bo partager ngo bandeko na boko tana retard bo bandela vidéo boyo kale ko nto lobelaki na moni follow boko tabo mona eloko nto lobelaki na ela bino trop tokutani à la prochaine na émission ya sika check bonne soirée.